Fally Ipupa molongoli soni ya ba congolais eh, toyebi ke soki ake Côte d'Ivoire aosala plein, abeti 6 concert na année oyo 2024, aosalaka ba plein. Mais Ferre Gola, la fois baza kendaki asali mpiaka, tour oyo susu asali mpiaka, toyebi te qu'est-ce qui ne va pas. Place oyo babengelaka Ferre Gola aza local te, ezalaka Côte d'Ivoire. Mais Côte d'Ivoire yango mpe ezosimba suu te. Toloba nini? Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Et pourtant toza na période ya CAN, baafricain nyonso baye, bacongolais nyonso baye, Ferre Gola akoki kotondisa festival wana te. Ntango nayebisaka bino importance ya batube, importance ya bachanson oyo ekosala ke bafanatique bayaka na baconcert na ata oyo obeti 6 fois nde efali azosala yango. Ferre ana problème wana, a travailler répertoire na ye, azala na bachanson oyo ebanda captivaka bato ntango azobeta concert, ezalaka mémorable na mito ya bato. Parce que concert mpo ezala mémorable na moto ya motu, mpo etikala libela, ezalaka te mpo osaleli yango CD, bakabeta yango na bar moko be na ngana moko ya dendo na ngaba to na bumbu te, ou bien otia yango na YouTube te. Concert mpo etikala, il faut ezala ke bachanson communion na public, bachanson obetaki esali ke bato bazobosana concert wana te. Nde U Arena etikali na mitema bato. So lelo Fally atie su concert, bato wana kaka bazali na concert ya U Arena, baluka bakende na concert ya Stade de France, baluka bakende na concert nyonso Fally aotia. Poani? Parce que moment wana ezalaki moment moko boye inoubliable, moment moko de bonheur. Toyoki ke Ferre Gola asali sold out, tokoti na site, tomoni bacatégorie nyonso ekomi épuisé. Mais sala annonce yango te ke Ferre Gola asali sold out. Nayebisi bino ke makio na moko eza na cc wana, bakokaba batike mokolo bakosela yango makambo te, ekokóma mokolo wana. Soki Ferre Gola asali sold out na ndenge ya solo, ke bato bakota ye na site, basombi, bagaulois, défi ezaka moko. Napesi Ferre Gola défi moko: atya su deuxième date, 9000 places na Adidas Arena. Atya deuxième date, tokaki bakotya deuxième date, atya soki bien ateki 9000 ya solo. Parce que Nino atekaki na 17 heures, ateki Stade de France sold out, abakisi date mosusu. Lokwa yo teki na 5 jours, tya date, bakisa su date mosusu mpo omonake stratégie moko ezosalama na cc wana. Ferre Gola, mokolo nini okolia mbongo ya musique? Olesaka ya musique, bastratégie ebele, Stade de Martyr stratégie, bona boye stratégie, bafanatike no baactif te. Ce que Ferre Gola est en train de bénéficier de il est en train de bénéficier en fait aujourd'hui de la compassion des Congolais, de la sympathie des Congolais. Les Congolais qui n'aiment pas Fally baoyokelaka ye mawa mpo ani ezalaka Fally ete tosunga Ferre Gola. Les gens n'aiment pas Ferre Gola en vrai de vrai. Baa na bango fanatique moko balingi ye mpenza trop te, baa mpe ebele te. Mais sauf que vu que baza na ennemi moko commun qui est Fally, na effet ya makambo ya Fally, baoprofite que basoutenaka Ferre, bazala na mwa compassion, bayokela ye mawa. Posez-vous une question: pourquoi Ferre Gola abandaka te? Faut kaka Fally abanda likambo, après Ferre Gola aye kosala? Parce que ayebi que makambo Fally asalaka eprofitaka, ye aprofitaka nango, bato bayokela ye mawa, ye mpe ete biso mpe tokotika équipe epola te, Ferre mpe faut atondisa, bakoya. Mais ya koobanda te, mpo soki abandi, ayebiki ezala fiasco, ezala échec. Bopesa Fally merci, pesa senga Fally merci beaucoup, merci Fally de rien. Na bale toopola na makambo nyonso esimba te, toyaka na Fally osala honneur, osala fierté. Toa na seul défenseur na biso, toyebi ke so totindi ye, topolaka te, abundela biso contre banigérian, ayela biso bacertification. Amour et bientôt ezala certifié single d'or, featuring na Taik, suis-moi ozala certifié, likolo ozala certifié, okebi te, Tokos D ezala certifié disque d'or. Donc tomonaki kaka ye moto adéfendre biso, bastream ya malonga aosala, baauditeur ya malonga, bavue, etc. Na bale toopola, makambo nyonso esimba te. Nayebi te soki bato ya este, makila este, bato baoganga, makila na bango ezoganga, esalaki makambo esimba te, toyebi te. Mais toyaka na motu moko aza vrai défenseur, aolekela biso na Skyrock, aodéfendre musique ya Congo, rumba congolaise, aodéfendre yango avec succès. Tosoutenir ye te, mabe nalobi mabe to. Depuis musique ya Congo ezala musique ya Congo, na album moko te bima ecompliqué bato na terrain boye, ezala nano te. Une année, 2 mois depuis Formule 7 ebima. Baalbum to ebima na nsima nango eyokana te, ebeta te. Baalbum ebima avant yango eyokana te, oyo ebima nzela moko eyokana te, ezala nano te. Tout ocompte nombre d'album Formule 7 ebimi, ebomi plutôt, tozwi Légende, baballe de match soki 3 volume mobimba, tozwi 2 volume ya Fabregas, tokomi na 6 album. Tozwi album ya Ferre, Dynastie, 41 chansons, toloba 2 volumes, tokomi na 8 album. Tozwi album ya Bina Filé, 9 album, ya Déplique, epe ya Déplique, 10. Eh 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 eh, Formule 7 eh. La Défense, 40 000 places, tobetango ba 60 quelque mille, ezalaki bato bakoka te. Yango lokola boa baartiste musicien, lokola boyembaka bino bana bavoix soki ya bandenge nini, faut bolongola Formule 7 na marché kaka. En tout cas, devoir eza kaka longola Formule 7 na marché. Ngai vie nzola na ndima yo, longola Formule 7 na marché. Ngai kisi nzora na ndima yo. Epesi pasi. Après le challenge tia date, toye na challenge longola album Formule 7. Album oyo ekangi masolo ti sikoyo. Bato baocompare baalbum nyonso ebimaka na Formule 7, parce que album wana ezalaki album moko parfait. Formule 7, nayebisaka bino toujours que chiffre 7 eza chiffre ya perfection. Album wana ezalaki somo. Yango epesi baresultat oyo nyonso tomoni. Tomoni baarena, Fally mpo bamatisi niveau ya musique. Tala ndenge na Planète Rap, na Skyrock, bapesi bavaleur na ye. Fally Ipupa, c'est le capitaine du Congo, c'est celui qui est en train de guider la musique congolaise. Tomata tokita, aolamusa bamusicien congolais oyo balalaki na bango, bamusicien congolais oyo bazalaki na vision te. Bango comprendre que te e ere yango tika mpe biso toluka ndenge tokobeta, ndenge tokobeta mwa basale, ata ezala mwa mike, ezala mwa dimitri, mais faut tosalaka mwa quelque chose, parce que Fally Ipupa aye kopesa vision. Chaque mutu na chaque période azalaka na rôle na ye. Rôle ya Fally na kilelo eza kolamusa industrie musicale ya Congo. So Fally azalaki te, bamusicien congolais kasi banga bazala na bango kidiba mingi, kasi bacarrière de ase kufa mpo na baffle toyoka bango te. Olobi koza grand, olobi ke olingi onga fana beta baconcert, mais na baffle euti obimisa album ya 41 chanson, est ce que ebetaki? Mituna question. Bafanatike no baza incapable ya komatisa album no, ya kosala promotion album na yo. Bongo na oyo etaleli basalle, bagrande salle, bazala na makasi ya kosomba ticket. Ekóma kaka système ke faut teka yango na bachâteau rouge, faut koma kosala balivraison à domicile, oteka yango en physique, parce que bafanatike no baza prêt ya kokonsome yo. Eza baeffort oyo Fally mpo basali na musique ya Congo, kokomisa bafanatike baconsommateur ya solo, bafanatike kaka te ya makasi na makambo etali polémique. Il faudrait que bafanatike lelo bazala fort na oyo etali baachat. Namona bato baolobaloba mikolo oyo: "Oh non, bien bokumisaka Fally, abetaki baarena, bokumisa baconcert, mais baimage nango emonanaka te." Namoni Magali soki nani oyo ya Ferre aocritiquer Fally bongo mpo asala promotion ya baarena na bango. Baarena ezotekama difficilement, bango mokosi yango kutu makambo o te. Ferre abeta double arena nyonso kaka makiona na makiona. Bakomi sikoyo kolobake na ndeni Fally baarena na ye baimage emonana te, ya biso baimage ekomonana boye na boye. Fally Ipupa atingamaka événement moko te. Bavieux ya kala banda kotingama événement moko, bazalaki kaka parfois na ne aza na événement moko oyo eza concert à vie na ye, e banda kokotisa yango studio, bamasterise, bamixe, makambo banda kosala kala. Fally mpa kosala yango te. Est ce que Fally aza na mbongo te akota studio, alongola baimperfection place oyo amoni ke koto eza demi temps, fo nasala yango ke ezala bien? Bavieux ya kala banda osala kuna système nini ke bato babeta maboko ya ndenge ya lokuta, baotya bacri ya lokuta? Ese boyebi Fally bakosala yango? Mais il faudrait makambo tu, il faudrait ko comprendre vision na yo eza nini. En fait, lelo baconcert nyonso ekóma ke soki kaka concert esili, motu nyonso atia yango na YouTube na ye. Bato bayaki, bafanatike bayaki kotala concert, baotia yango na bayoutube na bango. Ça sert à quoi yo obimisa concert wana, okomisa yango ndeti événement? So ndeni bato tout oyo batie baévénement na tomona ye, Ferre atiaki Stade de Martyr na ye na YouTube, botuna ye erapportele ye combien en termes d'argent. Osali no peut-être kaka 700 000 vues ou 1 million de vues maximum, erapportele yo combien? Moins de 6 000 euros. Or que okokomisa image wana événement na ndenge nini? Pardon, Fally akomi na 55 ans, 60 ans. Akoloba bon, naobimisa sikoyo coffret moko boye, bosomba coffret ya concert na ngai ya U Arena. 15 ans après, bato bazala na nostalgie. Ah, concert oyo tozalaka na U Arena. Ah, photo concert tozalaka na U Arena, faut tosomba yango. Ekomi événement. Artiste a gagné en termes de business, au gagné. Mais so okomisi concert ke faut na poster yango intégralité. Biloko wana eza makambo ya kala. Ba artiste nigérian oyo bokumisaka. Parce que ba Congolais bakumisaka ba artiste nigérian, Burna Boy, ba Davido. Est-ce que bomona ba concert na bango en intégralité na ba YouTube? Bomona yango peut-être na ba page ya ba fanatique, ba chaîne ya ba fanatique. Mais chaîne na ye moko officielle, babetela yango tolo te, ya ba débat moko ya ba Congolais. Fally Ipupa aza na ba archive na ye, aza na ba concert na ye. Et puis image ebima ou pas, concert ebetami ebetami. Ba artiste congolais ba comprendre yango que makambo échanger, industrie musicale échangea. Ba artiste nyonso monde bazwaka kaka extrait otia yango na réseaux sociaux na yo. Condensé ya concert, ba partie, ba temps fort ya concert. Et c'est la même chose ba salle wana tout le monde Paris la Défense ndenge apostaki ba temps fort ya concert a Fally. Mais on peut ya droit d'image ekoma ba Canal Plus erozwa erorelayer yango etc. Vous voyez un peu, mais ba tiaka pe toujours kaka condensé, ba rotete intégralité. Wana eza makambo ya kala ya ba Congolais. Fallait ko omema makambo nde monte na ba Congolais aza artiste international. Yango makambo ne ezokende bien. Tomoni Ferre Gola oyo annoncele biso concert na Suisse. Félicitations bolamuki Fally Ipupa. Faut topesa Fally, topesa Fally longonia, to féliciter Fally parce que kaka Fally wana mutu alamusela biso Ferre na makambo etali stade des Martyrs. Kaka ye mufu abanda po bato balamukaka, bazwa vision, ba comprendre que eh tolala. Fally aza mutu wana, aza un motivateur, aza précurseur, aza mutu azo éveiller ba conscience na bango. Ya ba artistes congolais oyo balala lala kala déjà. Balinga basila na bango kala. Mais bakomaka ko forcer, eh toza, eh toza. Grâce à Fally sikoyo bokomotia ba date. Mais tant botia ba concert, soyez aussi véridique. Ndenge okotia concert, obeta concert pour la défi ya carrière na yo. Soit disant yo ozalaka na rivalité na Fally. Fally abeti concert na ye a utiliser Congo te pour nasala yango promotion. Yo bokomi kaka likambo ke kaka Est. Obetaki concert à Stade des Martyrs, olobaki kopesa mbongo na Est. Est-ce que epesamaki? Sikoyo soki obetaki deja concert na Stade des Martyrs, opesaki mbongo na bato ya Est. Sikoyo tour oyo lisusu faut obetaka su concert oyo utiliser kombo ya Est, ekomi o concert moko caritatif. Bokomi ko utiliser ba slogan bongo po bayokela bino mawa. Fally aza seul artiste oyo aza déterminé abetaka concert ya mawa te. Yango mona Stade des Martyrs alobaki que omoni salle oyo, stade oyo na retourner yango. Eya 80 000 places na retourner yango parce que aza confiant. Bien sûr boza te yango boza confiant te, bobanga. Bolingi sikoyo bato baya na mawa. Ah oui, ah mpona Est, mbongo wana azwa yango atina yango na Est, tika to soutenir ye. Ok, boyebi ke mbongo wana ekende yango na Est te. Mbongo ya Stade des Martyrs otina ye na Est, ekoki te. Bokomi ko utiliser Est mpona business na bino te, tolingi bongo te. Bobeta ba concert mpona défi. Suisse eza mboka moko malili, ba Congolais ba ebele te, ba Africains ba ebele te. Kobeta 9000 places eza pasi. Toyebi makambo ndenge esuka. Moni film oyo ngasi natala yango. Toyebi na biso ndenge esuka. Ekomaka na suka ba annuler ba concert, ekomaka na suka obeti demi terrain, batie ba rideau, bokomolukela yango so ba raison. Likolo nini bolingaka tolanda, ah Fally atie ba arena, nga mpe nakotia ba arena ebele. Nayoka bato ne nakotia 5 arena année oyo, okotia no 5 arena etonda pe, okotia no 5 arena, sala pe sold out, tomona yango na ba site. Tolingi kaka te ke sold out moko boye, tomona kaka ke okoki oteka ba ticket en physique. Bokomosala ba livraison à domicile, ba manque na CC. Tant bolanda moninga, mais bolanda ye pe bien. Et puis bobosana te kolanda mutu elakisi okomi fanatique na ye. Ba musiciens congolais lelo bakomi ba fanatique ya Fally. Po kolanda mutu elakisi okomi fanatique na ye. Bokomi kolanda kaka ye, kolanda idéologie. Bozoya na eloko ya sika, boya na eloko te ke Fally azolanda. Bozoya na eloko te oyo ezo impacter communauté. Bozela kaka ke Fally asali, allez, nga sikoyo na ye. Fally osala bino mosala. Yango naloba tout le temps, Fally fait une carrière pour deux. Asala carrière pour na ye moko, asala sous faire carrière. Donc il faut salaka pour epesa faire moi makambo. Bosala befort. Ba communicateur nyonso affaire ba bosana na bango makambo ya ba album na bango, ba bosana na bango makambo na bango ekomi kaka oh, oh, na ti lokole. Boye na boye, babebani na Fally boye na boye. Bosala bosuki nde nini na makambo na bino sold out? Bokosala bacongolais, boza na niveau nini? Bolandela makambo wana. Awa mpe Nino azala moto akoinaugurer Adidas Arena yango. Boloba suki ezalaki ezala Ferre te. SDM lisusu aya kosala showcase kuna, place bobetela tolo eza yango, place moko bato bakosakanela yango. Dada, makambo ya solo yango wana oyo ya komituna. Bino bokanisaka Nati Lokole, ils vont s'arranger, le problème va s'arranger avec Fally. C'est un pote à Fally. Fally a compris que eza kanda moto esali bongo. Voilà, eza manque de loyauté te, eza kanda, parce que moto moko aye wana akomipusana pembeni na Fally, pourtant moto yango aza espion. C'est normal que Nati Lokole asilika, eza normal. Communauté congolaise mobima ekomi kaka o Nati Lokole alobi carrière na ebeba likolo ya Fally. Nati Lokole na Fally babebani. Nati Lokole boye akoyambaki ndingu boye na boye. Oh, bobosani album ya Ferre. Bakola bakokota makambo kasi makambo na bango. Dans toutes les relations humaines, il y a toujours des problèmes, parce qu'on mabi alakenda wapi, yeah? Dans toute relation humaine, il y a toujours des problèmes. Et puis dans bolingo bimisaka non, journaliste aza au milieu du village boye na boye. Oh, joka à l'époque wana soutenir JB, tu bobosani, bobosani babiloko wana nyonso, baSerge Kayembe, tout ça là, tout ça là, biloko wana nyonso. Bato bazalaka tuna mwa tendance na bango ezala depuis la nuit des temps? Nati Lokole nde aza normal kazala jaloux na moninga na ye. Moninga na ye Fally aboyi as'associer na Parti Ambroise oyo aza espion ya Koffi Olomide. Boyebi ke Koffi Olomide alingaka Fally te, na moto ayebi yango te. C'est normal. Donc à un moment, faut pas tokomisaka makambo, todramatisaka makambo mosusu. Nati Lokole a parlé en privé, moto moko abimisi yango sur la toile. Ça montre à quel point les Congolais sont méchants, ça montre à quel point les Congolais peuvent détruire une amitié pour un rien. Ça montre combien les Congolais envient la place de Nati Lokole azalaka bien na Fally, ndenge avoyagera na Fally. C'est ça. Nati Lokole se retrouve. Quand il parle de niquer sa carrière, et ça juste, peut-être que écrire ba conflit mosusu lokola azalaka moninga Fally. Mais Nati Lokole a du succès. Nati Lokole est suivi. Auti olobaka makambo ya Tchato awa, esalaka succès. Il est suivi, il a sa visibilité, il vit bien. Baboss bayebi, bakabelaka ye, tout ça là. Eza kanda, c'est normal, dans toute relation humaine, il y a des problèmes. Eh, si t'aimes mon contenu, abonne-toi, active la cloche de notification. On est ensemble, paix sur vous.